Ok. Oyo tozali kosala émission ya Biblia ya liloba ya Nzambe tozosala ngo eza ya anglais kasi lokola famille nange fandi awa na mama o abotanga fandi awa nakobana olakisa biloko na anglais kasi nakobana kolimbola ngo na lingala na profite kaka na salamo na lingala kasi eza message lisusu ya anglais soki moto alingi ayoka ngo na anglais kasi oyo nde nakoloba na lingala bon tobondela Nzambe tata tukumisi yo na nyonso yo ozali kosala kati na bomoi na biso opesi biso pema oyo opesi biso bomoi opesi biso journée oyo ya kitoko ezali bobele mpona bolingo na yo oyo ozali kolakisa biso kati na mokili oyo na ntango oyo na bolingo wana toye epa na yo toye kosenga merci na nyonso yo ozali kosala mpe ozali kosala yango na mikolo oyo ezali koya tika te yo ozwa lokumu lelo liloba oyo tokoloba fongola biso mitema to recevoir to yamba liloba oyo kati na kombo na Yesu Masiya oyo tozali kosenga tika te liloba efongwama po toyoka mpe toyeba yango mpe tata fongola mandi na biso kati na liloba oyo po to comprendre yango nyonso tosengi na yo Nzambe na biso na kombo na Yesu Masiya na nguya ya Molimo Santo tosengi nyonso amen amen oyo ezali liteya ya kobotama ya sika kobotama ya mibale tolobi na anglais new birth ezali kobotama ya mibale tokokende na screen na tableau po tolakisa ndenge nakotanga ngo na anglais kasi nakobana kolimbola na lingala tomoni na Ephésiens 1:3 Nzambe alobi na biso ke blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ. Mapambo ezali na Nzambe ye pe azali tata na biso azali tata ya Yesu Masiya who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ Jesus. Nzambe oyo apamboli biso na mapamboli nyonso ya molimo kasi mapamboli wana ezali kati na Yesu Masiya. Mapamboli ya Nzambe ezali kaka na Yesu Masiya. Soki yo ozali kati na Yesu Masiya ozali na mapamboli wana. Soki yo oza kati na Yesu Masiya te ozali na mapamboli wana te. Tika te Nzambe azala kati na biso tokotala awa na tableau awa tomoni ke Nzambe azali Nzambe ya mokili mobimba na likolo na se na samai na butu na moi Nzambe azali souverain azali king oyo tobengi king ya mokili oyo mobimba azali mokonzi ya mokili oyo mobimba bon sikoyo tomoni kati na mokili oyo bato bazali na in Christ Jesus bato bazali kati na Yesu Masiya oyo bato bazali kati na royaume oyo bazali kati na royaume ya Satana. Bible elobi esengo ezali na bato oyo Nzambe alongoli bango na royaume oyo ya Satana atie bango na royaume oyo ya mwana na ye Yesu Masiya. Ezali esengo mingi totala yango lisusu
kati na mokanda oyo Nzambe azali koloba na biso na mokanda ya Galate na 4 Galate 4 Nzambe alobi na biso boye But when the fullness of the time had come, God sent forth his son, born of a woman, born under the law, to redeem those who were under the law, that we may receive the adoption as son. Tangu mokolo yango ekokaki, Nzambe atindaki mwana na ye alongola biso kati na bohumbu, acha biso bobele kati na ye. Nzela eza bobele moko pona kokota epai ya Yesu Masia. Ezali il faut koleka na ekuruzi. Okoki kokende pa Nzambe te soki oleki pa Yesu Masia te. Yesu Masia azali ye moko nzela. Yesu Masia azali nzela. Okokende epai ya Nzambe te soki oleki epai ya Yesu Masia te. Nzambe alobi na biso lisusu kati na mokanda ya Corinthiens. Na mokanda ya Corinthiens 12. Nzambe alobi na biso Corinthiens 12:13. Nzambe alobi na biso, for by one Spirit we were all baptized into one body. This is the body of Christ. This is the body of Christ. O ezali nzoto ya Yesu Masia. Tozali kolongwa na royaume ya darkness. Tozali kokende kati na royaume ya Nzambe. Esika ba blessing nyonso ya Nzambe ezali. Ba blessing nyonso ya Nzambe ezali kati na Yesu Masia. Ba blessing nyonso ya Nzambe ezali kati na Yesu Masia. Nazoluka ekotia. Okay. Total ba blessing ango ou bien ozali na Adam, ou bien ozali na Yesu Masia. Tangu Adam asalaki mabe, tangu aliaki mbuma, tomoni ke Adam akomi ye mutazalaki na bokonzi. Kasi siko Adam akomi na se ya Satana, akomi mwana ya Satana. Batu nyonso baza kobotama kati na Adam. Kasi Yesu Masia aye alongoli biso kati na Adam, achie biso kati na ye moko Nzambe, ye moko Yesu Masia. Yangwana toza koloba in Christ kati na Yesu Masia. Oyo biloko oyo tokomona ezali kolakisa biso Adam na Yesu Masia. However, the spirit is not first, but the natural, and afterward the spiritual. Natural ya nzoto eyaka liboso, sima ya molimo elandi. Eloko nyonso ya nzoto liboso, sima ya molimo elandi. Tangu tozali kobotama na mukili oyo na nzoto. Kasi Nzambe alobi na biso tobotama lisusu ya mibale, wana nde kobotama ya molimo. Tomoni ba exemple mingi ezali kati na Bible. O ezali kolakisa biso ke ya liboso ezali ya nzoto, ya mibale ezali ya molimo. Tangu tobotami na nzoto oyo masumu. Kasi tangu Yesu Masia akoya tokozwa nzoto oyo ya bomoi. Pe alobi na biso ke mutu oyo liboso azalaki ya mukili oyo,
awutaki na mabele kasi mutu oyo mibale azali nzambe na biso awuti na likolo. Tala awa tosili komona mutu ya liboso na mutu ya mibale. Mutu ya liboso ezali Adam, mutu ya mibale ezali Yesu Masiya. Kasi toyebi ke tangu Adam abotamaki, Adam abotaki pe bana, abotaki pe bana, ba mama na biso baye kobota susu bana, ti toye komona ke Yesu Masiya asili koya. Batu mususu basili kobotama, batu mususu basili kobotama. Kasi nzambe alobi na biso ke mutu aliboso azali Adam, mutu ya mibale azali Yesu Masiya. Bongo batoyo pona nini nzambe alobi te ke Yesu Masiya azali ou bien centième ou bien 40e ou bien tout ça poni na lobi oya liboso oya mibale. Nzambe azali ko konte batu oyo bawutaki epa na ye, oyo nzambe ye asalaki. Ozomona nzambe tomoni ke Adam azali mwana nzambe, Adam awutaki pa mutu te. Yesu Masiya azali mwana nzambe, ya wana nzambe ayebi batu mibale oyo ye ayebi. Ou bien ozali na Adam, ou bien ozali na Yesu Masiya. Ou bien ozali na Adam, ou bien ozali na Yesu Masiya. Yango oyo tozali kobenga kobotama ya mibale, oyo tozali kobenga kobotama ya liboso. Tika te nzambe akumisama. Oyo ezali kama tableau oyo totie po totala ndengi signification ya kobotama na kokufa soki elakisini. Soki mutu abotami mbala moko na mokili oyo akokufa baliwa mibale. Donc liwa liboso oyo akokufa tango akokende na lifelo wana ezali âme na ye. Liwa oyo mibale ezali tango mutu wana akokufa bakotia na lake of fire. Donc liwa ya libele na libela. Obotami mbala moko na mokili oyo okokufa mbala mibale. Kasi soki obotami mbala mibale, soki obotami mbala mibale okokufa kaka mbala moko. Oyo ya mwindu elakisi kobotama ya nzoto, oyo ya rouge elakisi kobotama ya mibale. Soki ngai nabotamaki na nzoto tangu mama na tata babotaki ngai, tangu na yambi Yesu Masiya, soki na yambi Yesu Masiya te, soki na yambi Yesu Masiya te, soki na kufi na kokufa sikoyo ya mibale wana nake na lifelo, et puis bakosambisa biso simatoke biso nyonso na kasho ya mibale. Na anglais ezali lake of fire. Kasi tangu nazali na mokili oyo, tangu mama na tata baboti ngai, et puis Yesu Masiya alobi pona kokota na bokonzi ya nzambe il faut tobotama ya mibale. Soki obotami susu ya mibale, donc elakisi ke obotami mibale mbala mibale, kasi okokufa kaka mbala moko. Eza kaka kokufa ya nzoto. Kokufa ya nzoto pona bato bazali kosambela ezali kolala. Pamba te bomo esprit na yo na âme na yo eke epa ya tata na likolo. O ezali nzoto, o ezali âme na yo, wana ezali esprit, et puis o neza motema. Motema ezali kosangisa âme na
conscience osangisi yango yangana babengi âme. Ok, oyo ezali kobotama ya liboso. Nzambe alobi ke Nzambe amonaki yo tango osalamaki nanu te na mokili oyo. Your eyes saw my substance being yet unformed, and in your book they were all written, the days fashioned for me, when as yet they were none of them. Tangu tata na mama, tangu basangani, tomoni ke tata zali kopesa seed, mama zali kopesa maki, liaki. Tangu mibale esangani, esali mwana. Mwana wana tomoni, bango mibale, tata na mama, basali kaka nzoto. Kasi motema, kati na yo, Nzambe mutazali kotia yango. Kati na yo sikoyo, oyo ezali kobotama ya mibale. Kobotama ya mibale, Molimo Santo, azana egg, the word of God, liloba ya Nzambe, ezali seed. Tangu tomonaki awa, seed na egg, tangu ekutani, esali mwana. Tangu pe tomoni awa, tangu oyoki liloba ya Nzambe, Molimo Santo ezali etelemi na porte, ezali kobeta. Soki ofongoli motema, tangu oyoki liloba ya Nzambe, Nzambe alamusi molimo na yo oyo ekufaki tangu Adam asalaki lisumu. Oyo ezali kobotama ya mibale. Yesu Masi alobi na biso na Jean 3, 5 na 6 alobi ke esengeli mutu abotama na mai pe abotama na molimo. Kobotama na mai pe na molimo, toyebi ke mai ezali liloba ya Nzambe, ezali seed. Il faut mutu ayoka liloba ya Nzambe avant mutu wana abotama ya mibale. Il faut mutu wana abotama il faut mutu wana ayoka liloba ya Nzambe avant mutu abotama ya mibale. Mutu moko te akoki kozwa bambuma ya manga sanke alo na manga. Il faut ozwa bambuma ya manga oloni yango. Simande tomoni ke okozwa banzete ya manga bimi ebele. Wanesa kobotama ya mibale. Oyo ezali muto yo nano abotami te. Tomoni ke esprit na ye ezali ya kokufa. Am na ye so ezali nzoto ya masumu. Masumu wana nyonso ezali kosalama kati na nzoto na ye. Molimo eza ya kokufa. Am na ye etondi kati na masumu. Masumu wana ezali kosalama kati na nzoto na ye. Oyo azali mutu ya masumu. Eloko nini oyo ezali kosalama na tangu oyo? Tangu muta masumu andimeli Nzambe, awa muta masumu azana Yesu Masiya te. Tangu muta masumu andimeli Nzambe, masumu na ye eke epai ya Yesu Masiya. Tangu Yesu Masiya akufaki na ikuruzi, amemi masumu ya batu nyonso na ikuruzi. Tangu ondimili Nzambe, Nzambe alongoli yo kati na position oyo, atie yo na position ya mwana ya Nzambe. Okomi in Christ.
alongoli yo kati na molili, kati na Adam, atie yo kati na Yesu Masia na ye moko. Eloko nini oyo salami? Nzambe alamusi molimo ya yo ekomi na bomoi. Nzambe atie molimo santo ye moko na kati. Et puis Nzambe entouré yo kati na molimo mo santo. Mwaye olongwa na maboko ya Nzambe ezali susu te. Nzambe asali nini? Tangu masumu na yo ekepa Yesu Masia. Yesu Masia adui kitoko na ye, adui righteousness, adui malamu oya ye atiango epai ya yo. Yo odui sikoyo yo ozali kokufa. Tangu Yesu Masia kufa kine kuruz, yo pe okufi na masumu. Tangu Yesu Masia lamuki, yo pe olamuki kati na Nzambe. Oyo ezali sango malamu, oyo baza kobenga good news. Sango malamu, oyo esengeli to yebisa batu ke Yesu Masia akufaki pona biso. Ke Yesu Masia akufaki pona biso. Tomoni lisusu awa. Oyo sikoyo elakisi ke mutu oyo akomi mwana ya Nzambe. Tomona ki liboso na kati ya mutu oyo etondaki mwindu azalaki ya kokufa. Tomoni ke Yesu Masia akufaki na ikuruz. Mutu wana tangu andimi Yesu Masia masumu na ye elongwe pa na ye. Yesu Masia akufi nango na ikuruz. Siko Yesu Masia adui bomoi na ye atiango kati na mutu wana. Sikoyo mutoyo akomi mwana ya Nzambe. Sikoyo mutoyo aza sikoyo na position ya kodeside asalela Nzambe ubi asalela Nzambe te. Kasi tangu mutoyo azalaki ya kokufa, azalaki bobele na position moko, position kaka oyo ya Satana. Oyo Satana azalaki na ye kati na motema na ye ya mwana kaka akosala. Mwaye mutamasumu asala malamu ezalite. Soki kaka Yesu Masia akoti kati na yo, simande Yesu Masia akopesa yo makasi ya kosala malamu. Pambate Bible elobi na biso malamu oyo na lingi na sala nazokoka kosala yango te. Mabe oyo na lingi na sala te yangwana nazali kosala. Nani oyo akobikisa ngai kati na kasho oyo nazali? Esengo ezali kati na Yesu Masia oyo aye abikisi ngai, alongoli ngai kati na boumbu, ache ngai kati na ye. Yesu Masia alongoli yo kati na Adam, kati na position ya Adam, sikoyo okomi mwana ya Nzambe. Bible elobi na biso na Jean 1:12. Oyo nyonso andimi Yesu Masia pe ayambi ye, mutu wana akomi mwana ya Nzambe. Ya wana ezali kobotama ya mibale. Kobotama ya mibale. Et puis na Galates 4:19. Na Galatians 4:19. Paul azali koloba na biso boye. My little children, bana na ngai, for whom I labor in pain and in birth again until Christ is formed in you. For whom I labor in birth. Paul azali koteya liloba Nzambe, azali kotia seed kati na biso. Tangu seed azali koya kati na yo, Saint-Esprit eye oche foi kati na yango, okomi mwana ya Nzambe, obotami kati na Yesu Masia. Zomon, ya mwana Yesu Masia il faut abotama kati na yo.
Yangwana tangu toke na Galatians 2:20. Soki Yesu Masiya abotami kati na yo. Sikoyo nini oye ko salama. Tomoni ke na Galatians 2:20. Balobi na biso boye. I have been crucified with Christ. Ngai nakufaki na Yesu Masiya. It is no longer I who live. Ezali lisusu ngai te oyo nazali ko vivre. But Christ lives in me. Ezali Yesu Masiya oyo azali kofanda kati na ngai. Soki mabe oyo nalingi na sala te na bandaki ko sala. Malamu oyo nalingi na sala moye na sala ezali te. Wana ezalaki ngai mutamasumu. Kasi tangu Yesu Masiya akoti kati na ngai. Sikoyo Yesu Masiya adui trône ya bomoi na ngai. Sikoyo malamu oyo nalingi na sala eko salama. Ezali Yesu Masiya oyo azali kati na ngai. Ye mutu azali ko sala yango. Azali ko utiliser nzoto na ngai. Azali ko sala yango. Yangwana biso bana nzambe tozali ko sala malamu. Ezali ngai te. Ezali Yesu Masiya oyo azali kati na ngai. Ye mutu azali ko sala malamu. Soki omoni mutu azali ko vivre lokola mwana ya nzambe. Ezali Yesu Masiya ye moko oyo azali ko vivre yango kati na bana nyonso oyo andimi nzambe. Sikoyo tomoni awa tango ndimi nzambe. Sikoyo nzambe il faut a changer kati na yo. Molimo na yo ekomi pembe lokola neige. Oyo ezali salvation ya liboso. Ezali kobika ya liboso. Ezali kati na esprit na yo. Ya mibale oyo tozali ko vivre sika sikoyo. Ezali kobika ya mibale. Kobika ya mibale ezali Yesu Masiya sikoyo. Azali ko changer yo na kati. Kolongola ba salite nyonso oyo ezali kati na yo. Ba makanisi nyonso mabe. Azali kolongola yango. Azali kokomisa yango lokola Yesu Masiya. Pamba te nzambe alobi nini? Oyo abandaki na yo. Akosukisa yango tina suka. Nzambe alobike mutu nyonso akoma lokola azala na image ya Yesu Masiya. Yangwana vie chrétien oyo tozali kolanda. Ezali sanctification. Ezali ko renew. Ko bongola makanisi na biso. Ko longola yango kati na mukili oyo ekoma kati na nzambe. Tangu mutabotami eloko nini oyo esalami kati na ye. Nzambe alongoli biloko nyonso oyo ya kati. Yango alongoli motema oyo libanga alongoli yango. Kati na nzoto na yo. Nzambe atie motema ya sika kati na yo. Yango na Bible elobike soki mutu andimi nzambe akomi mutu ya sika. Elakisi nini? Elakisi oyo ya kala elongwe. Simande oyo ya sika ekoti na kati. Wana tomoni yango na Ezekiel 36:24-30. Tomoni ke nzambe alobi nakolongola motema nakotia motema ya sika kati na yo. Nakotia esprit ya sika kati na yo. Nakolongola motema oya libanga kati na nzoto na yo. Pe nakotia motema oyo ya sembe sembe kati na yo. Pe ngai moko nakoya kofanda kati na yo. O ezali ko salama tangu mutu andimeli nzambe. Yesu Masiya apesi yo motema ya sika, apesi yo esprit ya sika, et puis ye moko aye kofanda kati na yo. Sikoyo tangu oyoki liloba
ya mukili oyo eye na mande na yo mbala moko etourne ezongi moye ekota na kati na yo efanda ezali te. Nzambe alobi tokanga makanisi nyonso ya mabe epuis to rejete yango soki ezali na nzela moko na liloba ya Nzambe te. Tika te Nzambe akumisama na oyo nyonso alobeli biso na tango oyo. Wana ezali nengi muto azali kobotama ya sika. Obotami mbala moko na mukili oyo okokufa mbala mibale. Obotami mbala mibale na mukili oyo okokufa mbala moko. Pamba te mutu azali kokabwana na bitendi misato. Mutu azali na nzoto mutazali na nzoto, mutazali na motema, et puis mutazali na esprit. Tangu tozobotama esprit ezali ya kokufa. Tangu tozobotama esprit eza ya kokufa. Soki o ezali kobotama ya liboso, soki ondimili Nzambe te, nzoto na yo ekufi, kokufa ya mibale, so na yo pe ekoya kokufa. Po o tobotami ya kokufa, donc kokufa liboso, et puis kokufa ya mibale. Kasi soki tangu tobotami mbala moko, tobotami boy, soki nandimili Yesu Masiya na kokufa kaka na nzoto, kasi na molimo na kokufa lisusu te. Na kokufa lisusu te. Tangu nzoto ekufi ekabwani na molimo oyo nyonso mibale eke epai ya Nzambe. Yangwana tangu na botami ya mibale kati na mukili oyo oke epai ya Nzambe. Kasi soki obotami kaka mbala moko okokufa mbala mibale. Tika te Nzambe akumisama na liloba oyo apesi biso mokolo malelo tokumisa ye. Tika te oyo nyonso ayoki liloba oyo akanisa kati na motema na yeke biso nyonso tozali ya kokufa. Muto aza na maladi ye mutazuluka munganga. Pona ondimela Nzambe il faut oyeba ke biso nyonso na mukili oyo tobotama ya kokufa. Soki oyebi teke ozali ya kokufa, moye oto bomoye ezali te. Po yo oyebi ke yo zano na bomoye. Yangana moye oyeba posa ya koyamba Yesu Masiya ezali te. Kasi soki oyebi ke nga penza na za ya kokufa na lingi na to bomoye, simande Yesu Masiya akopesa yo bomoye wana oyo ozanango besoin. Tika te Yesu Masiya azwa lokumu yangwana na kosenga na mutu nyonso o azali koyoka. Soki nanu oyambi Yesu Masiya te, tika te oyamba ye lelo. Kolekisa lobi te, po oyebi te soki lobi okokoma. Yesu Masiya aza koloba na yo o ezali mbuma, aza kopesa seed. Molimo Santo eza etelami na porte na yo, ezali kobeta, aza na egg, azali na maki. Soki seed na egg ekutani epesaka new birth, epesaka kobotama ya sika. Nengi tata na mama tangu basangani baboti mwana, Molimo Santo na liloba ya Nzambe tangu esangani kati na motema na yo, mwana asili kobotama, obotami kobotama ya sika kati na Yesu Masiya. Na kosambela
yo pe sambela toyamba Yesu Masia kati na biso. Nzambe tata tokumisi yo na nyonso yo ozali kosala kati na bomoi na biso. Yo yaki okufaki osekwaki opesi biso liloba tokende mokili mobimba toteya liloba na yo. Liloba na yo ezali muma kitoko. Liloba na yo ezali kokwaya kati na mitema ya bato. Kasi oyo akofongola motema na ye Yesu Masia akoti mutu wana azali kobotama ya sika. Soki ondimi ke Yesu Masia azali Nzambe, soki olobi yango kati na monoko na yo, yo ozali na bomoi ya seko. Tikate Nzambe akumisama na liloba oyo apesi biso. To yoka yango pe to yamba yango. Liloba wana oyo toko yamba yango wana mutu epesi biso bomoi ya seko kati na Nzambe. Nyonso tosengi epai ya tata na kombo ya Yesu Masia. Tosengi nyonso. Bana nyonso Nzambe toloba amen. Amen.